Mwana mboka mbote. Action. Merci beaucoup Balandinion sur l'émission Candidat favori. Humble serviteur Fils Mukoko Toza en temple de la résistance. Lelo ezali journaux Félix Tshisekedi a bengisi peuple congolais en général et les combattants et UDPS en particulier. Baya kolakisa na communauté nationale et internationale que yaza candidat na bango. Na nini bakolakisa que yaza candidat na bango na kopesa ba contribution na bango pour la campagne na ye. Mingi ya koloba te ambiance bozomona eza tout simplement arrivé à ba combattants au bazouta bipai na ba bipai non na ba bisa l'état mais au bazoya avec ba moyens na bango mo propre misusu bazoya na ligne 11 pona koyeba ndenge nini ya ko soutenir Félix Tshisekedi. Donc tozali awa merci tozali awa na kati ya permanence ya UDPS émission na biso candidat favori ezali pona kolakisa bino nyonso oyo UDPS azosala na période ya processus électoral. Donc mingi ya koloba te tozela arrivé ya président Félix akoya te bokoyoka ba commentaire ya ba combattant oyo ba participant oyo bazali na esika oyo ndenge bakoloba ndenge bakomima na ntai ndenge bakokomante kwa naza na mingi ya koloba te ki vivra peka. Tombola bafai. Tombola bafai. Bon, là on va discuter. Là plutôt qu'ils avancent, là on va discuter. Il n'est pas, c'est ça. Il n'est pas tomber dans la tête et dans une. Qui vous lève? Kana tolobi lelo ezali système ya musolo na tere oyo ezali journaliste s'il vous plaît bandamoko journaliste s'il vous plaît. Contre machine à voler, le parti le mieux implanté de la planète. Le parti le mieux implanté de la planète. La moto Sababino fait en Afghanistan. Ici, ma bombe est dans mon coin. Ce que l'Uni a bien identifié. On l'a quitté dans la carte, il y a eu de fête. Tu viens d'où? Mais ce qu'on a quitté dans la carte, je me dis, voilà. Pour la Christianama. Jean-Marc Kabonde, le secrétaire général de l'Union pour la démocratie et le progrès social. À côté.
Ailleurs, à Jean-Baptiste, il annonce l'arrivée le parti de la vérité. Défenseur des droits de l'homme. Je vais naître comme on l'appelle, et ça va pas dire journaliste. Secrétaire général de l'Union pour la démocratie et le progrès. La Kisha. Maman, Bitumbate. Peuple congolais a dit que la banne n'a pas pour nous remettre Daniel, pour nous remettre la Moussous. Vous merci beaucoup. Merci, Bandemo. Merci. Il dépasse à Simba Makas. Et qui social tout. La RDC, il ne pas s'occuper de tout le monde. Qui que vous soyez, vous oubliez, non. Il ne pas s'occuper de tous les peuples à cause d'ailleurs. Il ne peut pas compatir d'ailleurs. Il ne peut pas pour vous dire que Mongololo. Allez! Yo Kalibane ndenge eza kotoko. Le frère tonton ya ba jeune tout. Provincial Bandera. Le candidat provincial Samalolo ezali pour la victoire. Et bandakuna na se. Et bandakuna na se na niveau ya province. Soki kuna totangi misisa nyonso tu toboyeba faki eza kuna. Soki na misisa oya kobe pesa yemma yamba yo bambolo na likolo tombola bora likolo allez mbolo likolo la kisa bambolo likolo il est là. esengola biso alike lelo tozali kotia ba jalon lokola tozali kopike oyo ekopesa biso bonsomi na kati ya politique toza kosala na ndenge te tozalaki mokolo yango po moko na kati na biso topesa oyo esengeli parti ya sele yango po tolonga na mapoloni boye te le
mbote na bino baso boyi koyoka biso lelo bino bozalia na kati awa na bayeba ya libanda na bayeba kolanda biso na etano moke na pesi longonya na bino baso na mokolo ya lelo na ndenge boye tobeta lisolo ya kati ya likonda boyete likonda babandi kolenga biso bato ya maboko pembe toliko lakisake na mapona miyogo ya esengeli baimboka bacha lokasa baza la responsable ya makambo ekoleka na yango tozali kolakisa bino na minike moke ndenge nini tokozwaka bambongo wana mpona makambo oyo eza na bilulu na bamikolo oyo ekoya boyoka IDPS viva IDPS viva na yango tozali na baopérateur misato mpona kozwa mbongo ozala na bafwa sende ozala na kinzamvwete na moba na kabalo na mbujimai esika nyonso na kasumbalesa na territoire ya Congo ezali na possibilité ya kotya mbongo kolakisake prenons-nous en charge boyete prenons-nous en charge yende alingaki ezala boye tolingi te totya maboko topesa tosenga bato ya libanda bato mosusu oyo bana bake bango nde baresponsable ya makambo oyo koleka eza kaka biso moko boye te na yango toza na baopérateur misato opérateur ya liboso ezali oyo boyebi Vodacom M-Pesa ozali na tshombo eza na tshombo te yebake mwana mboka eza na lolenge oyo okutya mbongo ekota na IDPS Tshisekedi na baoyo baza na tshombo na M-Pesa na kozala pena mokuse discours mingi te toyetwa na likonda baoyo baza na batshombo obeti kaka étoile 12 22 dièse okoti na kati étoile 12 22 dièse étoile 12 22 voilà soko beti étoile 12 22 dièse nde okoti na kati et numéro na biso ekotambolaka na bapapier américain mais numéro yango yali 08 391 08 391 nde numéro ya IDPS ya bobele mo IDPS bobele mo soko tie mbongo ata oza wapi na alo mbongo wana ekokoma directement awa na siège na esikoyo IDPS akozwa yango bolandi ngai wana nde M-Pesa mais tozali mpe na Orange Money bapapier ekotambolaka bokozala banimero nyonso wana na oyo etali Orange boretenir ke soki obeti étoile 144 dièse étoile 144 étoile 144 soki obeti yango numéro ya IDPS Tshisekedi ezali eza molai peut-être mpona koretenir yango mais bapapier ekotambolaka numéro yango yali 085 22 22 370 nazo répéter 085 22 22 370 devoir mabini za lelo à partir ya lelo ba numéro nazo loba ezala M-Pesa ezala Orange botambusango partout epesa bango nungu boyete tango ekotambola partout ba million ekokota boyete toali kombe na mboko oyo tozali kombe na mboko oyo ebongo bato wana baya kosala biso milimo na mboka na biso esengeli totya boni à partir ya $1 ata likolo nango à partir ya 1600 francs ata likolo nango soki bokotisi yango bakolalaka lisusu bongi te tokoaligner 100 000 témoins na ba bureau de vote boye te
Si le numéro RTL, numéro RTL Payangwana 097 58 98 400 097 58 98 400 097 58 Toyogana. Bon, erreur matérielle du na papier wana. Numéro solo yango mais likamwezate. Toko la kisaka ba papier ni egola na bino na ba président fédéraux na ville ya Kinshasa bazaka yo ganga ba aliawa ba ko landisa bino ba papier na numéro boyoka toza na finka ndenge bomoni bango ya liawa lelo yambote na pesa micro na moninga na ngai abenga mokonzi ya UDPS aya kofungola bilulu na iko bayingo bayimboka biso maboko tembe mbongo ebungaka te exercice ya transparence esalamaka na UDPS kino keto ja bokonzi nde tokomema transparence la gouvernance malamu ya mboka boye te. UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! Merci. Combattantes et combattants, tokomi na étape ya suka. Tango boponaka ngai na congrès nalakaki bino ete nakokomisa bino tina suka. Nalobi tango boponaki ngai na congrès nalakaki bino ete nakokomisa bino tina suka. Tokomi pembeni ngonga ekoka UDPS ekamba mboka. Yango wana nazali kosenga bino banso. Surtout bino bana UDPS, bana Etienne Tshisekedi. Bozala ba exemple, ba modèle ya démocratie. Bitumba tobunda ezali pona kokomisa Congo esika ya mobulu te. Objectif na ngai na programme oyo na présentaki ezali d'abord likambo oyo etali réconciliation nationale. Sangisa bana banso ya Congo biso oyo biso bokonzi kozala ya konyonga te. Bandeko na biso bazali bakabiliste lelo problème kozala te bakozala na droit kotikala na mboko oyo. Eza te po azalaki kabiliste ke il faut koboma ye kokanga ye na. Bokonzi na biso ekozala ya liberté pe démocratie.
yango wana nazali kosenga bino banda lelo botika makambo ya kofinganaka na bandeko na biso ya opposition misusu. Bato wana bazali famille toyokani biso na bango tozala elongo. Lobi tango tokokende na maponami bakotiela biso oyo bango bavula. Mais vie et soki wana te combat esengeli continuer. Biso bana UDPS toyebi eloko wana oyo ezalaka ke bazangisi yo démarche na yo, bazangisi yo victoire na yo, toyebi yango tosi tokemba na makambo wana. Yango wana tosengi na bandeko na biso wana bapesa biso confiance bitumba oyo tokokontinue yango na kombo na bango pe. Potango lobi tokolonga tokokamba mboka oyo na bango elongo. Yango esengeli boyeba ke bazali bandeko na biso, bazali banguna na biso te. Alors nakosala mwa rappel na lombango ya ba 3 axes oyo nalobaki na programme na ngai. Axe ya liboso etali Congolais ye moko. Bobosana maloba ya papa na biso te leader charismatique Etienne Tshisekedi. Ye alakisaka biso bolingo ya Congo pe bolingo ya Congolais. Yango nalobi pouvoir na biso ekozala ya elengi makasi. Po tokozongisela mwana Congo valeur, dignité na ye. Congolais akozonga enfant chéri na kati ya mboka na ye. Mais ekosenga bosala baeffort bino nyonso. Biso banso esengeli tosala effort totika makambo oyo ya corruption. Corruption eboni mboka oyo. Totika makambo ya égoïsme. Ozi bokonzi okanisi be kaka bakamarade na yo to bafamille na yo obosani bana mboka. Totika makambo ya tribalisme. Pouvoir na biso ekozala ya bamwane tupe bambangi na beto te. Pouvoir na biso ekozala ya bakongolais. Mabe maso oyo toyeba uta dictature ekota na mboko eti lelo ekosila kala mingi te. Mais ndenge nayebisaki bino esengeli effort wana euta d'abord na bana mboka bango moko. Policier ayeba kolengela mosala na ye po akofutama malamu. Soda ayeba kolengela mosala na ye po akofutama malamu. Fonctionnaire ayeba kolengela mosala na ye po akofutama malamu. Bato banso, enseignant, baminganga, bazongisa conscience po tokozala na chantier monene ya bobongisi mboka na biso. Et na chantier wana tokozala na besoin ya bakongolaise na bakongolais nyonso. Makambo ya kobanda ba règlement de compte ba chasse aux sorcières ekozala te. Moto soka asalaki mabe tokotinda ye na justice akende kosamba na baavoka na ye. Mais justice ya biso bato moko oyo tozosala justice non. Tolingi tolakisa ke tozali bana Etienne Tshisekedi toboya compromission
toboya makambo ya pamba pamba pona bolingo ya mboka na biso. Lelo lokola ngonge beleni esengeli siko tolakisa ndenge tozali na kapasite ya kotombola mboka oyo po tozali na yango. Tozana bandeko ebele bazali na ba compétence ebele oyo ezali kosenga ke bati yango en pratique na kati ya état de droit oyo tokotonga. Voilà pourquoi rôle ya liboso ya Congolais ekozala ezali rôle principal. Rôle amibale ezali croissance économique. Na croissance économique oyo naza koloba na bino ezali esengeli tosala effort na baoyo bakokamba mboka na bino bato oyo bokosala misala to créer richesse mbongo ebotama ebele po lokola bino moko boyebi Congo na biso ezali Congo ezali mboka ya bwanya ebele. Congo na biso ezali Congo ya ba potentialité ebele. Mais eloko oyo emonanaka normal te ezali likambo ya pauvreté oyo ezali na kati ya mboka oyo. Pauvreté ekoma lokola ya koloka. On dirait bakivela biso yango. Bato bautaka misika bazwi bangindi bakomi bato minene biso boko bana mboka bakolo mboka totikalaka besima. Biso tolobi ke na oyo ya bokonzi na biso makambo wana abuyo tobeyi bapaya te tobeyi bango ata moke te bapaya bakozala kutu ebele koleka lisusu. Parce que tokotiela bango ba condition oyo esengeli baya na ba capitaux bambongo na bango baya ko investir yango na Congo bapesa bato misala. Nde tolobi na bapaya d'abord mwana Congo. Mwana Congo ayoka pe elengi ya mboka na ye. Toboyi te bokoya tosali na bino elongo bozwi pe oyo ya bino pas face boko sepela mais esengeli kolomboka asepela nanu. Alors axe ya misato ezali ya solidarité. Boyebi ke UDPS ezali parti social démocrate, parti oyo etiaka accent mingi na progrès social, c'est-à-dire situation ya bato ebonga. Moto azalaki na chômage azwa mosala. Soki pa azwi mosala azalaki na salaire mosongolo aleki na salaire pakala. Oyo balobaka pouvoir d'achat. Nyonso wana ekotala nini redistribution oyo tokosala ya richesse na biso na lobi etondi awa na Congo. Na cadre ya solidarité priorité na biso kozala lutte contre pauvreté. Po ndenge na lakisi bino Congo ekoki kozala na pauvre ata moko te. Po tozali mboka oyo tondi bomengo. Donc soki toza na mayele ya kosalela bomengo wana mwana ya Congo nyonso en tout cas akozala lisusu na problème ya nzala te. Akozala lisusu soki aza mobeti na problème ya kotinda mwana na kelasi te. Soki mutu abeli na famille akozala na problème ya kotinda ye na kisi te po azwa basoin. Donc Congo oyo biso tozali koluka kotonga ezali Congo wana. Congo ya kimia, Congo ya bomoko, pe Congo ya bomengo. Yango tosengi bino bozwa opération oyo tozali kosala bozwa ngo à la légère te. Opération oyo ezali ndingisa oyo bino peuple bopesi na UDPS. Parce que boyebi ke biso tokenda na pouvoir te.
mbongo na biso pe makasi na biso euti beta na bino. Soki bino bopesi biso mbongo te to makasi te tozali bepamba. Esengeli bosala effort toyebi ke pasi ezali na mboka. Kasi po mwana mboka akoka kokangisa 1600 francs congolais to $1 na banzi ezali impossible te. 1600 francs congolais wana boyeba ke tango bozali kopesa yango bozali koassure avenir ya bino pe ya bana na bino. De 1600 francs congolais pour osomba bomengo. Biso tozali ko proposer bino yango. Somba bomengo na yo, somba avenir na yo, assurance avenir na yo na 1600 francs congolais. Na yebi ke tozali ndambo ya bakongole awa na kati ya mboka na biso awa. Bakomona biso na bilili me esengeli bino pe baoyo boyoki bomoni bozala pe ba agent publicitaire ya UDPS. Soki tokokisi makoki ya kokende ba election te boyeba ke pasi na biso ekokontinue. Po pasi na biso esila boyebisana tata mama elenge bino banso botelema moto na 1600 francs congolais na ye o azana ebele apesi gloire à Dieu mais minimum 1600 francs congolais to $1 pour tokoka ko réaliser rêve na biso. Rêve na biso ezali ya ko changer Congo ndenge na lakisi bino wana. Ezali likambo ya kindoki te, ezali likambo ya impossible te. Ezali likambo ya volonté. Volonté wana ese bana 1600 francs congolais tozali kosenga bopesa. Kola bopesa nga confiance na kobanda kolakisa pe exemple. Nasengi na ba ndeko ya Afrika baya na pesa exemple oyo naza kolikia te bana nyonso oyo balingi Congo oyo balingi UDPS oyo balingi koassure avenir na bango na ya bana na bango bakolanda exemple oyo bakolanda ndakisa. Merci na bino banso tango kitunga ekotambola boyeba pe na kosala oyo ya bino devoir. Nzambe abatela bino. Merci beaucoup.
Cab est le président de la CEP, le bureau de la CEP. Par les réseaux sociaux, c'est votre communauté. Congolais, diaspora, combattants et combattants, binoté, vous faites la ligne contribution. Vous faites ça comme on a dit, on a eu de fait. Tomoni bino nini oko expliquer ambiance elekani nini kokoki kopesa comme message na bazo lando na miabi partout. Message à Soubarino pour lancer peine à Batounayo et à Miabi par rapport à l'opération. La solidarité, c'est parce que c'est la partie de la démocratie. C'est que le respect pour vivre la Congo, c'est que pour le respect qui peut faire le monde, c'est que c'est pour moi, c'est là. La bonne indication, moi, je peux y amener. C'est que, en fait, il y a solidarité, la lutte contre la pauvreté. Ce n'est pas que tout le temps, moi, dans le Congo, allez là, Kanzala. Message, il a lancé appel à bateau pour la contribution. En tant que candidat à Bango dans la députation provinciale numéro 54, page 16. Bonne contribution, c'est qui c'est que dans le lobby, moi, je suis Azala un peu présent, Azala n'a pas contribué à $1. $1 on les a pour na bomengo na biso présent au tiko lubaki les a pour na biso baboti on a bana na biso na baboko na biso juste pour être là ya wana toza la kaye longo moko poto longa biso les amoya dans les collègues avec les autres membres de le pouvoir tente de diviser l'opposition, le pouvoir n'auront jamais dans la communauté locale et la paix règne dans la famille opposition par même nos frères qui ont été écartés de la course. On a besoin même des membres de leur famille et de les parce que le candidat commun est déjà connu à ce stade. On n'a pas parlé de candidat commun. On a parlé de candidat de il y a aussi besoin des autres membres des familles et des autres militants qui sont des autres membres de la famille opposition de venir soutenir ce qui fait ensemble cette option. Pour terminer, professeur, on est dit que vous êtes
Bandeko, balandi émission candidat favori, bino ni moko bauti komona, toza na commentaire osala te mpona lini. Bauti komona ndenge bato bateki batefe na bango, bato babomi bana na bango banzala baboseka bango rentrée scolaire, ebaye kopesa Félix mbongo mpo asala campagne na mapona nyonso. C'est-à-dire, Félix auti kokota sikoyo nde nyongo ya peuple. Ya kolobezati. Dans la minute, opération Congola Mbongo. Je vous assure, balandi ya mission candidat favori. Peuple congolais malgré souffrance, pouvoir imposer, à cotiser Félix Mbongo koleka budget ya Djibala. Je vous assure, Félix Aouti koyebisa biso, ba guerrier ya IDPS to tiana se contre bandeko na biso ya opposition tel netika ya MLC. Habito tiana se soki ye akonzi bango mpe batika soki bango bakontinue biso mpe tokodetere minduki na asiri tokobeta matuza mbala oyo ekozala mabe. Mbala nsima tokoyamba lisusu bayeba IDPS, mbala nsima nde tokomona na lisusu. Candidat favori 100% IDPS, rien que l'IDPS, pas de pirate. Tout le monde a une balance, maman,